Bonsoir, bonsoir. Toyebi ke bino nyonso na ba chroniqueurs nyonso boza na d'accord na Carine te parce que akendaki kote ya Koffi Olomide. Eloko nini ekochange? Echange eloko te, ekochange Carine te. Bosala ba 1000 émissions, bosala ba 30 émissions, ekochange Carine avis na ye te. Bino bolingai nini? Carine afinga Koffi, afinga Cindy. Lokola Karine afingi Cindy te, afingi Kofi te, bozosepela nango te. Me boyeba ke ekochange Karine eloko te. Bosala bastratégie na ndenge ya mayele, bookeci Karine na ndenge ya mayele ou na ndenge intelligemment, ekochange Karine eloko te, ekochange Karine eloko te. Mpe Karine avis na ye mpe ekochange eloko te, ekozala ka bongo, etikali mpe ka bongo. Bino bozofinga, bozosala baémission, bozofinga Karine, oui, mais kasi lokola Karine afingaki Kofi te, afingi Cindy te, bino bato bozofinga, bofinga Kofi, bofinga Cindy, mais toyebi ke bolingaka na bino Kofi te, bino boza bato ya Kofi te, c'est normal. Oh, boni motema mabe makasi boye ko bacongolais? Nalobaki nini? Lokola Karine akoti likambo oyo te mpo akota azala contre Kofi Olomide na Cindy, makambo ekobaluka kaka. Mais même si boleki banzela ndenge nini, bosali baémission na bastratégie mpo Karine amona te ou bato bachinois bamona te ki bozochrétien Karine ou bozokotela Karine na cc, on s'en fout, on s'en fout, on s'en fout complètement. Kaka bino nde bato boza na bokoyaka toujours kolobela nkombo na ye, mpo Karine akoyaka jamais kolobela nkombo na ye. Neti nga Mama Fashion, jamais naoya kolobela bino, naoya kosalela bino baémission. Et puis neti mpe bachinois misusu mpe jamais baoya kosalela bino baémission. Bino botikala elembo na bavie na bino, bobanda kokretiaka toujours Karine pembeni, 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 mais à la fin Karine azaka likolo ya bato wana. Karine aza niveau ya Kofi Olomide, niveau ya Fally Ipupa, niveau ya Ferre Gola. Donc yango wana bozobunda mpenza. Karine atie bino eloko na motema mpenza, akangi bino oyo balobaka singa na kingo, bokoka kotanga te. Bao balingaka batanga nkombo ya Karine, baokoka kotanga nkombo te. Bokoma olekaka na baparabole, bolobelaka nkombo nde na baparabole, baparabole, c'est ça, hein? Mawa. Et puis bozofingaka Karine, eza na TikTok, eza na Facebook, eza na YouTube, mais eza lelo te bofingaka Karine. Ezala bofinge na mayele, ezala bofinga ye en public, mais mokili mobima bayebi ye moko. Karine ayebi ke bofingaka ye, mais boyaka kaka kofukama na makolo na ye. Tala bato oyo baya ofukama Karine na makolo na ye. Bofingi ye, bofingi ye, bofingi ye. Après lobi na ntongo mami, lobi na ntongo mama Arieta, lobi na ntongo papa Arieta. Non, boya mitema mabe makasi. Sikoyo bino bolinga ye nini? Karine afinga Cindy ndenge bino bozofinga ye na baTikTok, na baFacebook, na YouTube? Mais non, bino Karine ayebi bino ke bofingaka, ayebi yango très bien, abosani te. Même si azoseka, aosala semblant, ayebi ke bofingaka, eh? Ayebi mpe. Karine ayebi na mutu na ye, na cerveau na ye, na mayele, nayebi ke mokili mobima etongaka ye. Eza na Facebook batongaka ye, na YouTube batongaka ye, na Instagram botongaka ye, na partout botongaka ye, ayebi. Et puis ayebi ke partout na baplateforme bofingaka ye. Bo sikoyo soki bolobi parce que bokoma ozwa raison, parce que akotela, aza kote ya azwi parti pris ya Antoine na Cindy, mais c'est normal. Sikoyo bolinga ye nini? Mokili mobimba, comme bino bolinga Kofi Olomide te, mpo bino boofinga Kofi Olomide parce que boza na mutu moko oyo bokotelaka ye, boza na mutu oyo bokotelaka ye. Comme bokotelaka ye mutu wana, bino boolinga mpe Karine azala na kote na bino. Non, asi alobaki yango ke mutu na mutu aza na opinion na ye. Sikoyo ngai nazotuna na basi na mibali, bofinga Cindy, mais Cindy aleki bino, eh? Cindy aleki bino na mbongo, aleki bino na propriété, aleki bino na bandako, aleki bino na mituka, aleki bino. Mais sikoyo bozofinga ye na nini? Na mwindu ya ngolo. Po Cindy aza wana aleki bino vraiment, surtout na basi aleki bino. Po ye nde eza boye. Aza na eloko ya oyo a changer na kati ya nzoto na ye eza te. Aza na mwindu na ye nde mama na ye na papa na ye babota ye. A changer couleur ya elongi na ye te, a changer couleur ya poso na ye te, atiaka ba sur te. Mais Cindy aza kitoko bandeko, aza kitoko aleki bino. Cindy azalaka toujours naturel, atielaka bino bakabelo te, asalaka le mosusu akokoli mutu na ye sans basuki, mais aleki bino. Mais bino bofinga ye na nini? Abambaka ba sur te, atiaka banini oyo bino botiaka bikelakela botiaka na elongi te. Mais Cindy aleki bino. Na désolé, Cindy aleki bino. Aleki bino. Cindy aza mwasi hydroquinone te. Siko bolinga ye nini? Karine aya ofinga ye? Ah, boni boye ko? Bolekisi, hein?